Alors, les mignons, il y a moi, bonjour, bonjour, ici, quand nous sommes bino, Tata, merci pour la makasi au Pessi Visso, tout ça là-bas, non, moi, Molinga Boye. Jacomba, Pambola Yango, Sokola Yango, la Makila, moi, la no, Yesu Masia, et si Kobana no Bakolia, Pena Tata, Bako ma ben yomi, yomi, Bako ma ben yoro, yoro. On continue ton disama, Bengana Bango, Badanga, Misolo, te, pote tango nyon, so bango, Bahina Bosenga, Biloko, na bango, Bako kako somba. To bondeli bongo na kombo na unja komba. Amen. Bande ko soso na biso yango ebeli elo benganye. Imeno na biso e 834-44-89. Ah, babi soso na biso ya mwa molinga. Soko liye e penja dibe nyomi nyomi akupa suka ona monoko be tofu. Tofu soso na biso yeyo aucho bela kaka sikoyo. Benga e, benga ave si la e, yo kolate, o kwe bate makamoni, yo kolate, eh? Soso na biso yango. Benga ni biso e, a ipe nyana solo alipeka, moko kolingate, o pe nyana solo alipeka, ya watoba utakakuna la basa kusuboye, soso na biso, lo somba nye, ya ipe nyana solo moko, soki olie ye, yo, tala ye, oko sepela. Loyaka e, loyaka la village yo na biso ya mwa molinga, bwebo oko mwone siko biso tokoti si ye mwa molinga. Akomi lokwa kekele, akomi lokwa simbiliki, akomi lokwa la lilangwa, babi ya hi, soki, soki ninae, soki ngimbo ebako ye bate, soki pukwa zamba ebako ye bate. Yo lia ye bena molimo yo sepeli ko lia ye yo lia ye lia ye bena molimo ye jajanema ya molimo intimidation boye okoki oli sepele ya manje ya sepele ya manje yo sombi obe kwango na yo tola mifufo na yo na ndundo na yo soso na biso ye yo soki po olingi osali ye supu kaka yo me sepele ya manje okoki ocha ye na mosaka okoki ocha ye na mbika okoki ocha ye na mwa epepe boye na mwa pipi osaleli tata bwe tata kokoma be nyomi nyomi akokoma be zanti zanti yome isoso na biso ya ferme isoso na biso ya makati obino bato na lokota na lingala kama soki bato na lokota na francais bobengaka wiliki wiliki yeyo e wiliki yeyo ya biso ya bokoko bwe biso moko tobomi ya na sima na village ona biso tolongoli ye masala penja bwe toche na maya moto topikoli ye masala peto sokoleli bino e malamu to tumbeli bino ye to iti ye o loyaka e loyaka na village ya biso amwa molinga bota la enenga telimba i ai ma o adiri kapu adi soso eh lo benga ni biso e biloko kitoko boko eglete te eh biloko kitoko penja lo benga ni biso e loyaka ni kosomba e biloko kitoko boko eglete loko te Mingi ya kolobe zite na mboli bino ba benze bisika nyoso bino ojali. Mena kubwara nga moto benze telero na mboli obe ya zezi. Bozela nyinga ina hako ya. Tukosura nga na bino na poko. Abu nga na ina kati ya ikafela bu ina hako yita biloko na ngai. Kubinga nyinga bosoma nyi biloko na ngai. Tara ye. Losotele. Bayo.